Renaline, coach officiel. Abonnez-vous massivement. Ouera muibie, ya banzembo bogise, ouera muibie, ya banzembo bogise. Renaline, coach officiel. Abonnez-vous massivement. Na pesa ouera banzembo, amelanga banzembo ebimisa ki makelele, ouera tindaki batu, bamilu na ena bambua na eba finganga. Koma itina niveau ya finga mama na biso mère nanga mère nanga kufana lingake ya to na kokaki pe ko ya ko répliquer wera ko finga pe par exemple mama ya wera menga na éducation nanga na zwa ibongo te po biso na Congo to komo confondre so imta lobby vérité c'est que mutwana zali azali mabe mais mama ya wera qu'est-ce qu'il y a à voir na makambo ya wera po ngana kene ko finga mama wa botinga dans un maman na zo qui a cadre relati et ils ont une intervention à battre belé na ba coulisses ba boya qui na intervenir mais nga eza vinanga boko yiko imaginer que na pesa ouera nzembo wana banzembo wana na 90 ou na 91 donc so na 90 les za ba 30 ans so qui na 91 donc les lo nzembo wana ko 29 ans ti ouera ko dimisa ngo eza nzembo nini mokili monde ya surprise mama ngai na ebakiteo baninga na komisa bandeko nde banguna na ngai batelanga mitambu nzela nyoso baluka vina ngai bebao likambo akokane simba kate toujours nzambe akosu kisao donc bayebi kiza nzembo nanga na pesa kiye e wera amelanga banzembo wana tango wera melinga banzembo wera jamais kobotolanga droit nanga ya on a za ko expliquer wera ke alongolanga na liste ya bayuma ya bato ya za ko intimider to o we o ye wera za ko intimider to wera ko ki ko influencer donc nga wera ko intimider ngate akoki ko influencer ngate na za na liste ya bakimu kalate ya ba pire petit ya ba petit confiance ngane to za ki na relation mo ya art relation artistique donc ce to ke le monde de la catégorie na collaboration donc tous ça tu as un partenariat donc ngai net étant sous Céline Dion on travaille na Jean-Jacques Goldman to artiste sous ningi bazala kana sens moko positif mais nga wera to travaille bongo amelanga alors tant wera do tinda bazo finga ngabo na nga za tanga te ko finga ne dali ba biloko moko pona ko masquer koluka kosane tike moni wera nenga za boya za mukolo ya zo manquer respect simpa wana talinga ite ba question na ngeza simple na bino population na bato amayele na bazobate na bato ba manipula bango te est-ce que so kangi muyibi moko aza plus âgé que yo okolobani to belele muyibi te parce que aza papa mukolo wana question na liboso so kangi escroc moko mutu moko escroquer yo aza plus âgé que yo donc moyo ganga ete bokangilanga escroc bokangilanga muyibi donc moyo lo babongo ezate parce que aza mukolo no to kangaka ba miyibi ya mikolo mutu surtout azala mukolo azala papa azala mama azala leki azala yaya soka yibi so bakange babenga ke kaka muyibi menga siko wera yibanga banzembo escroquanga melanga to benga ye nani muyibi to benga ye musantu to benga ye Jésus to benga ye nzambe po muyibi babenga ka muyibi yango moni ke il faut to keni na ba vérité ko finga ko sala ba injure moko ya ko finga moni ne ya wa ko finga na problème ya lité on a dit langage ba faible langage moko ya ba yuma menga na za yuma to wera ko influencer to ko intimider nous tous to ba congolais za au dessus ba congolais tout azate ko yoka yenga sali bongo ezaneti ko empêcher batu boye ba vérité. Mais là, il faut prouver na opinion, il faut approuver na mokilike. Makambo bogi sazolo ba banzembo akosi. Donc a pesa nzembo te. Parce que ole ko bata manasima ba ko finga bat ba yo kaye mawa ya bat ba mona ye boete. La pesi bambote trop na vena nga José Ike Matembele, pire via petit na ye. Vraiment bambote a trop kulutu. Donc eza na sens te na niveau to fandi ko ka wera zo finga aotinda batu ba finga trouver na opinion que makambo bogisa zolo ba eza le kuta apesanga banzembo te parce que nga bogisi bompema nde naza awa
ba musicien congolais baza ebele, ba musicien ya wenge bazala ke ebele. Neni kana koki koya atala bandi liboma yango, atala soki mutu neni. Neni na koki koya mbala moko take ke na ya kokosela wera makambo ke na pesa e banzembo milanga. Batu nananu infraction dali individuel, sali dali personnel. Wera zana mwasi na esi de jimampata. Est-ce que ngabo gis batu na merci de jimampata? Est-ce que yebinga te? Ayebinga trop bien. Abano mona nga na ndako na répéter na Burkina Faso, na wera, nazo répéter na papi Kanyama azaki guitariste ya vena nga da kumuda, azaki mwana ya secteur ya bavena nga wasenga kimpuni keso na me repose en paix. Donc on a répété na bango. Donc ayebinga bana mona na ndako na porte ya wera na éviter lelo soki ya longwa mutazalaki komo na pape yenga bato bakende pa ya wera baza bato ya wera po na liste ya bato bana mona nge pa ya wera nazo répéter bato bazate loko ba témoigner loko TV wasenga kimpuni eza loko neti maître ya lebe enfin na bandal je connais ndiba bomba il paraît na yoka kufa. Mais ba témoin baza ebele ba frère ya wera propre le ba machiro qui fire le kola ba pichu qui fire ba ebinga très bien bana grakaja pichu doste tendai ba ebinga très bien ba no mona me pa wera nazo répéter na bona ko pesa na banaliser mususu na bona ko expliquer na nto eba na wera ndenge nini parce que on a ça les ali introduction seulement les années tozane na livre mais ça c'est quoi introduction livre mo ya 600 ou 700 pages. Donc ça veut dire que vous avez un bandit parce que Nicolas Sali trop à répondre pour la chaleur et les cas makasi. Le on a mon climat dans la moi c'est intervenir. Donc cela veut dire tomata tokita tu es toué en salle émission na tongo ngalobi dans sa émission qu'on a wera na ko permettre te wera cela veut dire ayibanga esko kanga ngana lubate. Donc na expliquer wera na la liste ba malanda ngombe te na la liste ya ba pecha confiance te ba pire pecho que no bengela nga momi que no sa tete nga tro sala ki mukala te na informer wera nga père na biso azali na moi possibilité à vérifier information azali na moi possibilité nga ba grande sœur na nga ya basi donc o bazala ki o ba ene na ba sœur na ba frère na nga ba tanga na tene de la Gombe à l'époque na Kalina Congolais n'y a sauté et bien tenu de la Gombe Kalina l'époque. Ma sœur n'a pas tanga kuna. Elle ma sœur n'a pas tanga kuna. Yewe razano na kikwiti. Donc razano na kikwiti azo pepambisi ya kolia. Azo cha mitambu bankoluka bampu kwa zamba ya kolia. Donc cela veut dire que nous monter prévenir. Elle wana yé pas savoir faire la banda les pas père à l'éti. Mais ngana enfant n'est pas na biso pas vané. Ndaku ya famille ya bawe na père na bango propre. Eza wapi? Enfant n'a pas ma famille. Donc il y a qui beaucoup n'est pas ma famille, mais nga est pas na biso. Donc il faut tout ça à part des choses. Faut moi ba respect là. Ça veut dire batunyo surtout photos au bango na ndenge mo côté au côté na batu ba finga. Mais non. Soyons réalistes. Mais répète ali seulement muké. Ta to sali antité on a na cousin nga avant ndeko nga ba no tambo na wera comme on a émérite longa. Bato ba dans la maison mère lelo ba yebie. Émérite longa ba tambo na wera. Mukromo yaki na ndako na ngai wana na salongo ayake pa na palais c'est mon frère to bane ko solo ou abengi merci de J a passé ngai bogis yebisa J ba pesa nga CD anti-terreau oyela nga na tchana toison d'or batebele ba éviter na ko ça te mérite long za vivant na za droit ko inventer te na zo loba makambo ko ezali ba réalité batebele ba éviter po za makambo ebele le kaka na ba coulisses oyo toyebi mais via âge ya ba responsabilité tous ba parents to boya ka koloba makamsu tant to ka ba bêtise et tango alobain na bongo cela veut dire nazana ndenge on a kanisaki batu ba yebite donc merci déjà ebinga très bien et puis les lotam musu ça so kamo lobi mais garçon na mona ki na we na mona e pa wera mais ba no répéter wera pesa e banze mona été tam musu pas au kamo da mutu après c'est banze mon a été neza banze monanga wera bakisa ka parole mon côté dans le exemple moko vieux bozi na grand-père au biso tout yebi naza bandeko ami mo bana répéter na ponga na boyemba mais na bobeta guitare te mais bango ba boyemba bobeta guitare tellement on a sala banze monanga to no répéter na ye na sala banze mona musu c'est pas vient na José Ike Matembele na ba pare ba X bass à l'époque et pas na bango na parler na sanski na Simonambi oyebi ke nga eloko ni ne sala manga na mona vie bozi ba bimisi nzembo na nga na période ngo vie bozi na musicien
petit frère na biso alile ki amasa na papi le kombe azala na Allemagne na colonne était ka soit dans la tilo na colonne ye ko sala ki na wana ba antenne a ba canal kin ezalaka na antenne kuna na ipen to ke émission à l'époque kuna donc Marc Etabu pa na sala émission kuna Popol Mukelenga ba na sala kuna ba journaliste belé mamalo baba ebi na kutana na vie bozi je crois to kutana une émission entre ya c'est Marc Etabu to Popol Mukelenga na mone na ese vietala nzembo tel ebete pa na ya nzembo nanga mutu tel mutapesi yo mais ilokolo za vie oyebaki na ote mutu mutazumen mwana to vie bozi aza vivant so na yi mutu mo mabe na ngana kende kotake na ko sela makambo te vie bozi buzana ngana travailler na vie de femmes matumona afuta nzembo nanga zola na hôtel Liberté na Pantin soyons réalistes ba congolais alors kotala ninge we azomema makambo na sens no etia grimacenga neti kenga mona lo bizata otinda ba finga ngana za ebembesi na kola donc oyo ko finga ndenge tout et ça la ngelo côté cela veut dire ceux qui sont fidèles na biloko ya mikiete to za fidèles na biloko ya minenete donc il faut toke ba c'est pour cela au mona ngana mona ki ba makambo ebele ke we razo liana ba shege ngana la ki akokama we razo liana ba shege nena yebi akoliana shege te parce que we ra partagera te akabarate dans la maboko makasi ya liwa dans tout la ba question donc dès comme on a Koko Bilal dernièrement les kaka awa basali clip mo na wera moi danse na épée influencer nzembo wana babolimbisi moi danse na épée influencer nzembo wana mais comment on a mona ki wera na kati wana mais après na mona ki batu ba Koko Bilal azako akoni ko sala de mission que wera futi mbongo na été wera futi mbongo na été nzoka na niveau ya wera tangu basi sa clip na Koko Bilal ko tsa liboko ata 200 ata 500 rana ina Koko Bilal ba artiste mais tant sous ce cause na ndenge mo côté afuta mbongo na ye mais comme qui Sony na niveau ya Koko Bilal abini na clip ba moni donc ngabo gis même na compagnie Koko Bilal pour les kalo ba ke wera futa mbongo na été na mona ki vient na mo bijal abeja na okacho kwa na Italie nde afuti nyongo wana so ina merci déjà benga ke pa kabeli mais Sony na mona ki mwana moni bazobela wera abandona e bakangisa e 2 fois moni production bakangisa e na informer bino na ba wera donc wera abandona e mwana na yale kalobi ke bakipa ete ba atanga ba komba ba musicien oyo bakipa ki moni et ngapeka bogis na corrompa ki mwana moni po lo babongo parce que logique ezani ndenge bogis azolo balelo pona droit ya banzembo na e logique ko koma ke non bazo tinda ye mon bazo tinda ye ezali ezana saba tinda bogis nini donc we rapé ba tinda ki o escroquenga we rapé ba tinda ki o ibanga donc on a Congo to se permettra na tout lokola par exemple na lobani lokola mapa na Congo ezala ka kodefa banzembo pe ya kodefa banzembo pe ya banyongo po we ra côté kuna musicien ya mawa bayo kelo mawa côté banzembo pe ya banyongo bayo kelo mawa mais non we côté kuna bazo benga au grand boss alia kana ba shege mais futa banyonga batu makamuna onyo surtout kaka ya banyongo kaka mutema mabeko kiko za bwiti na niveau ni okati so tindi batu ba finga bogis bale ka ba finga mutu nyoso tu aza entourage na koyeba mutema mabena yo bozo imaginer que wenge za ensemble bo vérifier information vient na soma na porte wenge comme on a vu Benj Lutadila donc vieux Benj wana wera longola na porte parce que alamba ki madesu na mabumu bokoki ko imaginer o Benj la mini on a la madesu na mabumu la madesu na mabumu on a volé pa na donenga ale madesu na mabumu c'est kazo bénéficier na mbonga porte à wenge donc ba ceux qui ont la porte à wenge okoki kolia madesu na mabumu te folia akaba misili ba kikala kasa mais non wera za méchant musicien moko ya wenge ga maladie mwana tanga komo nezali wa te po na boy kokota ba komba ba po ba changer ba masolo ba do tinda yo musicien azo bela ke pa wera abina malade français à l'examen wera c'est to kisa Congo bololo mela malade ekosila ayebi atate ke malaria za la 3 plus 2 plus mon katalata ba bela oni asa ça te examen yeba ke a combattre malaria mon ani donc mutu ya nengwana na yebi trop bien cela veut dire na koma ki so ina yepa ya wera boko iko imaginer bo tu na Burkina Faso aza vivant doit répéter na ye
Cela veut dire que tu n'as pas à na tongo ko répéter. Si na kenda kuna to zaine ba 4 ans ou ba 5 ans ou 6 ans 7 ans. Donc na ko ndi mateke na lia kuna 20 fois. Ko lia te na posa kana lia kuna meza ke boye ko sala musale pa ya mutu. Même ba maçon o ba ko tonga epa na yo, ça dépend de boyo kana ki mais ceux qui ba ko tonga ndako epa no so za na mutu malamu ko mona peke banda ba banda na tongo to komi 15 bo pesa ba fufu balia. To soki ba silisi ba pesa ba bilo ba kolia na mama masanga et ça la mabon. Mais biso mona boye boy, il faut za na mbongo na yo na poche. Pour faut bima na place commerciale. Ou le conseil moi gâteau moi ba buna moi coca na fanta ou na. Pour ceux qui au sali bongote, mon connaît ko ma poso ko kwea na nzala na vertige. Et puis ouais aso assis sur le ka azo kende kolia na chambre ya ko bombama. Boye biete ba congolais. Un type mo fait wera. Ko ka na kiuk. Bilo boze la siko toza na si ba pesa so bilo ka olia. Au mona wera a koti boze la mo ka pou abimi wana. Donc na yebiye beaucoup na voiture beaucoup na voiture ata bokei akokitiso na kitambo na sankar na coin wana a pensionné 1500 francs ou 1000 francs futa transport yo oyeba te ke montagne eza na kati mbonga finta otabwe mbonga wana eza na makokite mais honnête na transport na lemba o naza obligé na beta makolo banda wana ti inga epata tata mwasi na biso to na ye na MCT na pharmacie wana koluka mutmo na kokuta na ye après na lelela ina zo transport na zongo ko si ça répondra 17h moko komanda ku 21h 22h pona oluka transport lelo sikone na zabu na droite ya lubanze monanga batunsu bazo tuna mais pourquoi banda kalobane ko loba bongote na loba na usamba na justice ni bazali na ba Kongolo Mobutu na suka azali na Kabila na justice ni lelo tozolo ba parce que tu dis que état des droits ezali le collabo sala mutu makasi batunyo soto bazana wenge o ba ibi makambwana ale makaba na kotise na makambwana te maza témoin tozo répéter nzembo wana ya Anika Pangala na Bobongo wera otambo na BMW mo ya bleu ba merci de J BMW entre série 5 si je trompe pas ou série 7 ou série 5 ya ba merci de J à bleu donc ok na Bobongo pas makaba ko répéter Anika Pangala ba kene poto ayebi yango bien wera kuta ale makaba kuta zo so bina yeke wera neni Burkina Faso longwe boyebi bien ke ba guitariste baza ya malamu baza su mingi te il faut alongwe ndenge nini donc na yebi makambo na zoloba naza eloka ko inventer te naza eloko moko tine ba mususu ezali jalousie quelle jalousie ya wera nini na ebite mai ni na nzamba sali ya sika oyo wera zomela akokufa lisusu te na mokili yango nazokele zuwa konga na kufa tongombe nini nzamba sali ya sika o na mokili mabalete wera mutaliboso ali yango na monde yango nazolenga ye na lenga bilo mokili te jalousie par rapport à quoi ngana beta na vivre la musique la Papa Wemba bakala dia kuba 100% star bat nazala susu na monde ate mena beta na Papa Wemba na beta vocal liboso yawe yabaki sela yo Nikolo Papa Wemba obima suki pembe munguna longa yote o na beta yango na fulandi ni vocal eningisa ikanga temba ki yango nouvelle écriture na cours des grands vocal na ngai ningisa album nga na yemi na Papa wera ko yema na Papa Wemba te Papa Wemba placer voix wera placer na musique ni wera musicien ba fausse note wera musicien ba organe ya ba demi-ton donc il faut non cesser nan donc ça veut dire nga bogis complexe à wera par rapport à quoi nga na beta na jibem piano oya leki wera na musique acoustique ya wana za ko ngingati abeta pe ya acoustique batu ba yokati acoustique ya wana za ko beta ya wera abeta acoustique a prouvé ba congolais que yaza na talent ya danger yemo kazo yemo azo répondre toyoka kune koma mame boala na betu mame boala na betu et comme ba comédie botika ko blaguer na bato bolinga ngate ke so batutu ba fandi bo sala ba émission de bolingi to boto na liberté droit na ngazati na provoquer wera te na ibate ngana contribuer na vie ya wera contribuer na vie na ngana wera l'équipe Papa Wemba grand musicien icône ya nengwana na monde daya ko commenter du pona ezate na ye 40 ans viva si je trompe pas ezali na ba juillet na mikili na octobre amati singa na podium alobi tala banzembo apesa nga Papa Wemba
Wera leki est-ce que wera ko ça na test na vivre à jouer comme musicien na musique na musique donc lelo ninge wera so to bike lelo parce que ko finga leki to soit lelo que wera que nous représenter Congo place mon monde na musique biso ba congolais aussi mon mutu pour la communication mbu kune okoma makama ba cultiver la haine ko makama ba lubrifiant et comment ma publicité au lieu de koloba bois d'ilé ya doloba bi donc ça veut dire wo vous blaguez avec déjà donc vous sakana na batu donc ça vraiment la somme kala réclamer lo na e pour que on sale mission mais oui oyiba banzembo na wesko kanga nanya yebite na kata wenge ensemble nana yebite ke wera na pesa e banzembo o yebita tombola musapi alubi ke boki saza ko inventer. Et puis sur la nialo makambo ya banzembo na ngasko mo fa pexana que moni mo alo beate parce que bazo tinda e mais non c'est archi faux boki spé muta tinda ki yo beti sa Joël photo metenge et alekela ki asela ko be mission ba tout ba sali ça c'est comme ça ari kambo mazo lela na Kinshasa ba tia ki yo ba po na bandenge nyoso tout yo na azo bela tobo ite sali sa tayeti mais rien façon na o yango wana o sali sa mutu te o tala kaka yo oyo kama ba grimace one nazalia wa nde nazalia wa nazo bongisa vie pour na bana nanga mais bana na yo bazolia mbongo ya mitoki ya batu mususu et ce qui est grave la malédiction yo zo kantaneti ke ezali danger non mama banzembo nazo bana koselio makam yo wewe bo sala nzembo yo wewe bo komanzembo lokola doléance. Et ma meilleure chanson de l'année, je na yemba yango na BCDG na vena binadama na ba ko tanga comme on a été pour ekota a lobi na tongo ke yem tatinginga mais za banzembo nanga est-ce que pour na réclamer droit na foba tindala nga kuta za droit na za kuta na po na za posa kutu teke na ke ko funda yo mais na lingi mutu te ya boto na droit nanga ke na za droit beta lisote ke wera eskrokanga et ce qui est grave zo ka batu su bazolo bake pour nous connaître sa merci de JT na nga mayele et beaucoup tanae pour la banzim nzembo nanga na kino ko la merci de J aibisa wera neta ko bondela e tangu ye wera banako ya ko lukanga merci de J tabona lukanga te e aba mutoki na ko bondela do et loko nanga mona kino ko zwa ngona mako ya kolela eza na sens o bangazo ka ba misusu balobi ke opesa excuse opesa ki banzembo neni opesa ki nzembo liboso amelio ya mibale non na peke cassette na 6 chansons. Il y a pour nous des chansons tout travers à cause du ministère. Nga bogi sa lolenga wera na lolenga enani na lolenga na ninga betra papa e manave na JB piano o ba leki musika atika komita na niveau ko boss na mbongo nini yozalango ah mbongo yozala mbongo do wera o lekinga kaka na bakisi na mutema mabe parce que biloko lekinga ngona ka fétiche na mutema mabe lekinga elote iyo za vivant na za vivant le kanga lelo ngana dépendant na yote na vivre na yote mais yo ne mozo tambola bongo yebi bien que nazana nyongo ya bogis parce que ngana ko yiko mona yo telemi na millier na n'importe quel mutoza nango na ina kango na bilamba bimisa mbongo nanga muyibi yeyo bat ba lobani o tika yo ko belela te wera muyibi ya banzembo abogise wera muyibi ya banzembo abogise donc blague le kito boya bosa la bémission ndenge bolingi na sina fsibino o le za introduction donc ils allaient introduction mais livre il y a 700 pages donc azo c'est la bino Renaline coach officiel. Abonnez-vous massivement.